Na classement ya musique lelo na ebite soki tokotia Fally pour pa wapi. Parce que c'est un homme oyo baza ko kumisa ye baza ko sanzola ye ke yaza numéro 1 asali boy azana ba preve boy. Mais lelo tozo lobela ba vente parce que bino Fally ba entourage na ye ba lobaka. Baza partout. Mais qui partout wana sika na niveau ya États-Unis tozo yo ka ki partout wana te. Côté il y a Europe et tozo ka ki toza partout wana te. Mais ce totali makambu ya ferry oyo alobaka baza ebele ba kolakisa batu ki baleki bango ne ebele ba preve tozo mona ba preve à l'appui batu baza kosomba ba billet za kotekama ba sali embouteillage na niveau ya ya ba maison ya France ba kamu ici ba français ki baza penda wana pona ko soutenir artiste na bango. Ce qui ne se fait vraiment vraiment pas na kati ya musique na biso. Alors ba Gaulois avant de continuer na kati ya émission na continuer pendant na émission bobo sanate ki combat ezali combat moko ya munene ezo salema déjà pona ko distraire bino pona ko bebisa makambu ya feri bo bokoza la prêt bokoza la peine d'accord avec moi parce que Fally n'a rien à perdre. Na minute yo, il n'a rien à perdre. Ya si abeta ki arena na ye, ya si abeti ba concert na ye. Sika akolingate, na batu na ye bakolingate, bino bo beta concert wana. Bako sala mwae nyoso, ba bouskile, ba sala ba contre campagne, bako sala nyoso ba destabilize bino. Alors so ki boza forte, boza mayele te, bo risque ko kwea na ba, na ba piège na bango ya déstabilisation. Alors focalisation na bino ba Gaulois, ba Gauloise, ba gladiateur na ba bataille ya fer rigola. Bo se focaliser na kosomba ba billet. Bo si bo bandaki déjà bien, bo lakisi déjà bango ke, bo leki bango nebele, bo prouver avec bo se bo ba preuve à l'appui ya kolakisa ke bo leki bango nebele. En tout cas depuis lobby déjà tozalaki na visuali kota la ba visuali ba manini ba ba billet bozalaki déjà na plus de 13,000 billets na minute yo bolinga bolinga te fere aza déjà na nzela ya kobeta yu arena na ye. Alors combat oyo bokozwa combat kozala soit ya kofinga fere ya ko déstabiliser fere ba ki kofinga le pe moi sina mama ba kolinga ba déstabiliser ye moralement pe physiquement ba tu oyo ba kopesa ye force batu oyo bako tombola ye batu oyo bako protéger ye ezabino ba Gaulois ba Gauloise ba gladiateur na ba bataille ya fer rigola batu bazana na nini bino batu bazana ligne ya communication bino batu bazana na ligne pena ya ko protéger communication ya marketing ya fer rigola boza la na ligne ya kosala marketing ya solo boza la prepona kosala promotion promotion encore une fois promotion ya solo pona concert wana parce que concert wana soki ebeti boko mona ba reveni na kati ya makambo wana soki ebeti te ba voisin entourage ya Fally na Fally yemoko boko mo boko yoka bango na ba réseaux sociaux makambo ba koloba soki boza na motema penda ya ya nini ya maîtrise te eko bako déstabiliser bino moralement na mentalement na makambu nyoso. Alors boza obligé ya ko soutenir ya ko tikala na ligne wana ya ko protéger toujours de nini yu arena ya fer rigola avec ba promotion na marketing communication o ifala ki salema boza lango vraiment na nzela ya bien botika divagation boza la na distraction te parce que communication ya Fally baza prêt pona ko détruire pona ko déstabiliser makambu nyoso parce que baza na eloko ko perdre les sous te na zoe bisabino le kambwana ako perdre nini pona ye bafane baza esusu attirer na makambu na ye te pona ce botali ki lelo bafane ya Fally baza li susu bafane wana te eza bafane bele bazo ke na ko kufa basali sali deja ba ba si ba lia lia ki bango deja ce botali bafane oyo bazalaki penda ko motiver ba kaya nani ya Fally ezalaki ewing na mimi chike ba bango bakei so botali sika tere e komi penda ya désordre batu ya motivation bazali susute alors ba kolinga te bino kote na bino bino ba gola bozala na batu ya motivation batu baza ko motiver bino batu baza wana pona kosala promotion communication pona concert ya yu arena ya fer rigola ba kolinga ba kosala moyo so ba déstabiliser bango ba iba bango ba somba pe bango
ba communication ba téléphone zolé là ya ko la kisabiso ke fere azaboye fere azamabe azaboye asala kaboye aza hypocrite asala ka makambo ebele to yoka ka to zoka ba message ba to abenga kabiso me motivation na biso poto za na za nga mutu ya mutu te na za mutu ya fere te na za mutu ya falite nga soki likambo ko loba iza na ko telema na ko lobela ngo parce que mutafute la kanga munda azate mutasombe la kanga ba kamera azate eza la peminda na na mic microphone mutasombe la kanga azate yango soki na lingina lobela makambo ya mutu na ko loba ngo avec facilité. Depuis annonce aux États-Unis, Fally ayoka ki conseil nanga na beta ki pena c'était pour la communication en anglais. Et là ça la communication en anglais, yemoko a sentir que anglais wana esimba kite et puis batu bakoya na musique na ye eza ba anglophone te kozala ba francophone. Yango a changé communication a komi kosala ba publicité wana na français. La meilleure chose obiso to kopesa ba musicien eza kopesa ka bango kolobela bango ba vérité et kozala vérité moko ya makasi mais eza vérité pona kosalisa bango lelo soki fali azongi na nzela akomi kosala marketing sikana ndenge ona selela ki emission ça fait déjà 3 jours ça fait plaisir pona nga ko sentir ke na ba message ba tebele ba tindelinga parce que fali moko ayoki na pesi direction directive pe ndenga ko sale la promotion na ba annonce communication na ndenga ko ya concert na ye ya États-Unis bobo sana te que c'est la même personne oyo ya 2 ans passé alingaki aya na ayaki na Canada a échoua ki ba concert na ye zalaki échec munene batu ba yaki te ba concert sous reporté parce que ba tu ya kotoyo ba oyo balingaka musique na biso ba africain musique ya ba congolais ba yebi bien que Fally aza makasi te kote koyemba ba yebi bien que Fally aza makasi te kote ba performance ba kor vocal na ye eza makasi te alors ba tu ya koto po ba meseni na ba musique ebele bino moko boyebi industrie musicale États-Unis na Canada ezala ka makasi alors soki olingi koya ko beta musique kotoyo zala mutu oyo ozana capacité ya ko convaincre ba congolais na ba diaspora francophone bazana na États-Unis na Canada eza ba batoyo pe na so ba lingi ba ki na likambo na yo il faut zala na capacité ko convaincre bango mais Fally déjà ayaki kotoyo azalaki na difficulté ko convaincre batu parce que déjà batu baza ko yo kae batala ka ba répétition na ye ndenge ba gaffe na ba abeta ka ba contre-état ebele na kati ya musique na ye mais mutu lokola affaire déjà et loko na koloba na niveau per côté affaire rigola humilité na ye wana mutu ezo sala faire rigola lelo ki faire Fally orgueille mutu ezo komisa ye na place ya za lelo faire batu ba fingie mingi ba menacer mingi ba attaquer mingi et sali kutu semaine moko te ba kabele pe ba kombo mais bango moko batu ya Fally soki mutu asali likambu pona Fally baza koleka na réseaux sociaux koloba ke non soki batie ba miniature ya Fally et kozala boye ba koporter ba tout plainte soki muta lobeli Fally mabe ba koporter ba complainte mais ce sont les mêmes personnes kaka bangone baza koya koloba makambo ya fait rigola kotie ba miniature ya fait rigola est-ce que sika nani mutu azana na justice nani mutu azana azana eti bipolaire bino moko bolobi muta kosala makambo boye pona fere pona Fally ba kuporter ye plainte mais sika bino bozo sala makambo même makambo wana na mutu lokola fere sika bino bozo bomoni sika grandeur ya fere gola par pona Fally Fally soki mutu asali biloko wana bozo tie bozo porter ye plainte mais fere bozo sala même makambo aza ko kipe bino te aza ko porter bino plainte te esprit ya maturité bozo zoango bozo mona ngwe pa ya fere gola mais Fally toujours esprit ya nini ya bana mike esprit ya ba adolescent de azana kati lelo so toza ko lobela makambo ya humilité c'est parce que faire rigola d'abord a reconnu que batu oyo baza ko ya kotala ye batu oyo bayoka kaye ezana batu baleki ye pe na musique ezana batu baleki ye na kotanga ezana batu baleki na makambo ebele na bambongo mais yango alors faire rigola a pris le temps ko comprendre likambo wana akoma na humilité moko boye ya kopesa bafani na ye valeur par rapport na ye moko mais côté Fally ya mipesa kande valeur on dirait batu bayaka kotala ye batanga te bazana valeur te bazé lo côté et puis soki botali pe na bio bandi kotala ba wari ndenge bazalaka
En tout cas, majorité na lobi bango nyo sauté. Majorité baza ba mineur, baza na eloko ko prouver na mokilité, baza na stabilité ya vite, baza ka ba profiteur, baza ka ba fano ba bi pe valeur ya musique té. Ebele baza ba clochard, ba warrior ya fali poupa. Ebele baza ba clochard. Bango nyo sauté. Soki oyoki émission au senti que yo zala ka clochard était donc ezana ba clochard. Majorité na bino ba warrior. Bozana ba clochard ebele ba voyou ba délinquant boza ebele alors différence nazako mona kaka bino batu bolobaki ke boza na makoki boza partout ba billetterie a fali est capable kuta ko pe ya ko tien na classement pourquoi baza ko classer fali te pourquoi baza ko tia fali na ba classement te depuis fali abandé ko te ka ba billet na ye billetterie fungoma depuis soki combien de temps combien d'années ti lelo kaka na classement azati seke ba billet na ye eza kotambola biete seke makambo za kosala eza kotambola biete na yebisaki bino kote communication ya fali eza na shit kote marketing eza na shit kote promotion eza na shit batu nyoso baza pembeni ya fali baza ba profiteur baza wana pona falite baza wana pona ba intérêt na bango moko émission mose koya na ko dans ko détailler ba pour oyo naza kotia awa na ba contre oyo ezo sala ke fali akita et puis na kolakisa bino pourquoi na lobike communication ya fali eza na baisse marketing na ye eza na baisse et puis batu baza pembeni na ye bango tu ba profiteur na kotiela na koyela bino émission na très bientôt la soirée na 8 ans parce que pendant les week-ends c'est le temps ya ko savourer ba moment précieux avec la famille. Alors bino pe boza ba famille na pesi no bamboti na bino ba beau week-end, bo partager, bo commenter. Tous okutana très bientôt. À plus.